Mbote na bino bande ko balandi ya site na bino oyo bolingaka mingi Kongo Kimbangu. Kongo Kimbangu ezana pona bino, Kongo Kimbangu ezana pona ko pesa bino ba information. Donc ezana pona ko panza vraiment secret ya ya Nzambe kwa. Donc oyo muini abongisi donc yango nde to ko panza yango donc ekanga makuna na ba connaissance ya Nzambe. Donc namoni wana na sima ya sima ya kamera tozana Papa Levi Kawitaye. Donc il est vraiment azo benda pena bilili ya kitoko boy. Donc bon mon apenda donc ngai j'ai venu ma caisse donc na présenter une émission oyo ya kitoko. Donc c'est Levi Kawita. Donc l'état pour moi de demander un élément à la régie et nous allons retrouver tout juste après. Bangkoko Adam na Eva Nobiko nanga inyoso ezali eba ya kulu nanga alimi singa masumu banda bangkoko Adam na Eva. Nous sommes de retour et je suis ici avec mon invité spécial. Mon invité spécial quoi. Donc, dès que tu es dans le plateau, oh. Donc, tu es ici comme ma lame, oh, tu es à moi fraîcheur, moi, y a bien. Tu es vraiment un papa ami. Je dis que comme on a bien, on a vraiment mérité, mais tu es un papa mbuta. Oh, vraiment à expérimenter, vraiment ma rame, vraiment à Nzambe, vraiment. Donc, dans le cadre de témoignage quoi. Donc, tu es là, on a pour nous. Pour ça vraiment témoignage et moi pour ça biso témoignage ya oyé à vivre pe oyoyé et lekela na bomo ina mobimba nasi ba image o bomo na rawana ya mama Bokechu wana donc mwana na ende donc o mama Bokechu betara penda masolo wana o pesa rabino passe na banda na bisika nyo tu bozalelaka donc mwana na ye yo azo pesa la biso yango pe donc bonjour papa Amis. Bonjour Mbote papa. Ngai vraiment na mesana na kombo na yo ami c'est papa Mbuta. OK, likambo ezati ba chance za kombo te. Ouais, voilà. Donc na mona bande ko mo ya Suisse ba meki ko benga mais bakata na ina bango wana na pesa Mbote na France kuna esika ve na nga Dems. Dems mokalia. Donc mon vieux quoi. Donc ya simi vraiment afliki lumière quoi. Donc, on vient à la salutation Bélé et à mon ami Alberto Makosa. Donc, il est vraiment, malgré tout, il y a musique, mais tout ça, vraiment, il est depuis Paris. Il y a un peu de soumbote, il y a papa Aluchi. Papa Aluchi avec la maman Mariam Aluchi. Donc, la salutation vraiment. Et Bélé, il y a un peu de soumbote pour Bolanda. Alfonso Sunda. Ah, papa, il y a un peu de soumbote. Il y a un peu de soumbote. Parce que dans la Suisse, il y a un. Ah, il y a solo. Ah. Papa Alfonso Sunda. Ah. Donc, bah, mbote na biso pe ya ebele. Donc, émission bino le savoir, yango yo, e bandi. Papa Amisi, bate bele batali yo. Bate bele vraiment batali yo. Pe sa bango ata mbote pe moi. Na yambo, esenge na banana no ko pe sa mbote. Na batu oyo tu. Palinga kanga. O ba ina kanga.
na ba oyo bazalaka na posa pe ba banzaka miko za pepe na ngai ba monaka mingi tembe na lingi bango tout pe na tana likamba mutu te parce que na ebi ete pamba te na ebi ete toza ba passager toza ba likinzela voilà na tana nzela na ngai to kosuka mbe na bolingo ya papa semo kimbangu pe na nzela ya papa nzambe na ebi ete na linga ba tunyo surtout na pesi bango mbote na ba o ba lingaka na ba o ba inaka o ba landaka na be mission na pesi bango tout mbote. Ok, merci papa Miss Alingarabino Mingi, Ngaipe, Wabino, papa Jansi, Alingarabino vraiment, il y a trop. Papa Amisi, nasi to sukaki bisika wapi oyo. To lokai to ba ete kombo ya papa Simon Kimbangu ezanani. Voilà. Pe à part ça, voilà. Il fallait to kota voyage onga na sala ki na pointe noire na Nigeria. Voilà. Ezala ki ndenge nini. Voilà. Pe eloko ni sala ki ete ngai na zo bati Simon te to pe batem te na kati ya Lingumba Kimbangu. Donc il faut essayer de trouver ma cambouane surtout papa Simon Kimbangu azali nani ndenge nini pe na lingake lokola nani na banti to suka ikoto na soki na bosanite. Ok, merci papa Missi. Papa Simon Kimbangu l'air yo ozo zala zala na ye pe asalelo mambo ebele kwa mingi. Ouais, mais question nanga na otuna yango sous lelo parce que la fois passée au Kimaki yango mwa muke pe to katela ki pe wana. Papa Amisi, papa Mbuta, yebisa biso papa Simon Kimbangu azali nani. Question autour est facile pour n'en sa réponse. Mais ça pas si pour na batamokidi bandi mangu. Voilà. Papa Simon Kimbangu azali ndenge na bisa kone to komaka na église Kimbangu se batie église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Voilà. Papa Simon Kimbangu azali motinda mi ya tata Nzambe kasi. Oya salela kiwana. Ezaki etazaki dia na bonzambe na katina. Ya solo. O confirmer ngo ndenge ni. Eloko esalinga na confirmer ngo na ya liboso ezali ke. Oui. Tozo yo ka ba pasteur ba sote ya partout. Voilà. Nzamba zali, nzamba salibwe. Jamais pasteur moko on di makota na kata tono acid. Hein? Jamais pasteur moko linga ba kangi ba chena sala 30 ans na prison. Ba sati. Le temps déjà ndimi. Mais ça va prophète Moussous papa Mbuta ba benga ma prophète de la nation. Na ebite. Par exemple, ko pesa nga banane. Analobika ke peut-être comme on a PDG bana prophète de la nation. Voilà. Mais tous en biso kuna ke metolobika ka. Pona nga na ebi prophète azanani. Prophète azali moto oyo malamu na ya sala abetela ngontolo te ye moko pandi makite ke kokomela embe komelie. Ndaza prophète. On comprend na sa suwana. To groupe ça par exemple le ko la Paul. Paul ba komi ko benga ye lelo. Moi na nzambe mais Paul akana ke lo konate Paul azaki mobomi azoki ne kumaka ba chrétien ba Christ mais ta lo komba Paul ndenge kenda ndenge kombo ya papa Simon Kimbangu sikoyo ayeba ke lo konate abota na 1885 akufi na 1957 oui. Bazami invité pe 30 ans na prison ba tumisu ba benga le plus vieux prisonnier du monde Nelson Mandela mais pour n'engager pas parce que ma pour un baby c'est que prison 33 ans na États-Unis à cause de la mais à cause d'un prisonnier que le papa Simon Kimbangu mais a mérité baby donc papa Simon Kimbangu a salaté. Ah ok papa Miss yebisa biso non témoignage non pena batu bavani wana bazoyo kayo po toza biso monte ah ouais toza na ba bande on a vraiment Shaggy donc Shaggy de big quoi. Donc na artiste munene quoi Hitler bazana bayo kayo na mon frère quoi pardon Samuel donc yé comme comment la bible biso ba misu ba combo bible et bibisoté quoi na bi Samuel azali mwana moko ya ilaka lokola bazai koluka kobota Samuel bazai koza Samuel té ana azai ko lela mingi azoli la chaque jour. Nzambata jour sous le bail calme ma sangalangwe. Mais njoka na zaiko le la muno ko so be ta ti prophète Eli. A ABC nini ke? Mm. Osu le la dikambo nini? Be alobi ta la kaka bu pa bazaki mbandane zaki penina. Voilà. Penina zaki ko bote za bote ate. Bazai so yomi suka sanza. To pe suka fin moi pardon, to pe suka ya ani ba kende ko kumisa nzambe. Mais papa rozambonga pesi moi sina bana na ye ya za zoka mbongo boni muke mais aifisa kinza soki yo pesi nga mwana mwana yo pesa ngai yende akosala nini pe na ko ya ko bimisa na misu na yo pe akosala musala na yo
nde ayiki kobota Samuel. Ah, donc Sa- Samuel donc Samuel est sika zalina nde kuna bisina pese mbote eh donc ben so Samuel loko asala ki pe avant na ki vina mo mbaka na makamwa Nzambe atika ko bimate donc yo pe kanga maka vina mo bimana Nzambe aposo ke kota satana donc rolia molili eh papa misi yebisa biso Nigeria oyo o sala ki ne voyage wana bon likamba liboso avant Nigeria to tiano na Brazzaville ouais pona Brazza Nigeria pena ke ba voyage makasi petit na ko suka na mbanda kana pesi na mutati nda kinga Jean Claude Bainde excellence yaya na pesi mbote sika zali donc Nigeria wana zana ndenge to kenda ki Nigeria to kenda ki ezaki na sens ke ya okende ko sa musala ya papa pena sima tala makambo bandai ko lekana bazo yi babiso konyoko la batu pe naki na batu kombe 150 na Kinshasa na sima to tika na bango loko la 15 o to zo bokola na za na mbongo te na na musala na sala katembe na ebite soki to mona na ndako bana tuto bokola kawana ezanga ite sko ezanani nani a travaillera sérieux te musala o biso to zo sala yango wana ya ko bokola bango mais siko mbongo ya kolia so to lambi kwanga to lena bango so to lambi fufu to lena sko yo lobi o sala ka tembo ngo zula wapi yebisa biso te mba msuni dokimo ya otikela mbongo. Bon, il y a les bosses dans notre temps où papa se moque de moi à $40. Oh, ils ont chaque fin de mois botaka. Est-ce que papa se moque de moi à Zandoki? Papa se moque de moi à Rotika Mbong. Ils ont un endroit où dans l'enveloppe, on se moque de moi après deux semaines et bimaka. À part ça, que ça a payé bien à battre. On a marqué là mon gars la salle, on a zangé à temps où tu défends de moi à moi $400, $500. Bon, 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 bon. Il y a tout lié à Kabi sur ton endroit. Bon, papa miss, il y a bissa bisso vraiment. Mission nini oyo yo ozwaki na sima kosola na papa simo mbo mission soko lobi mission za musika ifo banana ngai nanu na za na posa papa simo kimbango te fe na za na posa na ete pe na lukaki ye te mais ndei balbaki na François Bilom propose de dispose o mota mokila kaniza mbasa nini asukisi pasimo kimbango tangwa ye abandi ko apparaître na ajini ifo ko tuna pamata inane ya pamba ba mama ba ba ki ngana bandi ko comprendre papa simo ki bon age 9 ans mais na ma kamba simo ki mbangu ya papa simo ki mbangu na age ya ba ya ba to ba ya ba inane ba ba 8 mois ah yo ye bia on a 9 ans mais oui bango so a partir ba inane ndeni te na bibo ta bibo yi na ite so zo comprendre na comprendre ma kamba papa simo ki mbangu na age ya 9 ans voilà mais ma kamba te za ko sale mais oui za ko sale mais la yo di ti ozala ki na inane voilà. Ah. On va comprendre après. Mm. Bon, merci Banoba la notoke. Na sepel mingi pe na olinga ki otala ke ndenge na zwa ki image ya ebale mbonge. Na ye ko ye ba ete papa simo ki mbangu. Abandi ko expliquer biso pe ko ye bisa ba mama. Papa eza ka ngate za busu bozo tuna ngai. Ndenge nini ke biso ba tu mwindu ta to zokola na ebi so bi ver ki sa embranze bo mbwe. Ngai na komi tuna ka loposo mwindu utawa. Mm. Po biso ba tu za obule ka ke loposo mwindu ya ko kansa to pe ko banza eza loposo moko ya buzoba. Pona tango basango bayaki awa na Afrique. Pona avant protestant, il faut tozonga Martin, et tozonga na Kambwana, Luther. Il faut te baki ba l'accès biso que Jésus qui sa mbele. Pe ba l'accès biso Satana, Satana na maseke mutu mundu pe ndani ya nyati ye. Mbele. Mais to iba kati na likambwana te. Mais ce que l'autre comment comprendre que te Nzambe asa mbele te asa pe mutu mundu te. Mais Nzambe asa la kande à travers batu ndenga sala ki na Jésus. Nenge pa osa le panayo, nenge pa salake pa papa simo ki mbango, na sa simo ko ya bongo. Me soki na minito ebi si mutu ki. Ngayi na za wente papa zo ponanga ibo ebo. Asala kande na ba wen. Te, ba bibo, to son gana bien, to bi ke Jésus Christ na ngomba. Ha? Obi ke Yesu aibay ke liwa na ye. Aibay pe mission zan batinda ki selon zan Jean 3.16. Aibay ke te akoya, ka l'Eternel, ta onda mamoni ke mokile sani ni, ezo ki nebe ati ni mwane moko. Jésus aibay ke akoufa. Aibay makamoutou, me stango e kome la ke Yesu ale la ki. Abisi Seigneur soko lingi longo la liwa o tope coupe o liboso nanga. Mais azonga ki mutu. Tika ke esa ni mande nga mona lingi te. O ko fo esa ni mande nga yo mo lingi. Cela veut dire est-ce que mutu o azan Nzambe? Est-ce que ako senga su tata limbi sa bomba ibelo ko sa te seka zakina tata na e. Mais ce qu'on prend ni boso ko misaka ka Jésus Nzambe tant ki azan Nzambe te. Papa toke kunate ba Mateo tokoluka ba deba msusu e bana rozala awa donc to zana nuna témoignage na papa
Oui, tu as comme étape on allait au bâtiment de mission. Ouais. N'ai pas été ma cambouana thé et l'eau comme côté. Mais c'est quoi? N'a comment qu'est amoureux son enfant dit oui. Bah journaliste bah quoi le coup n'anda coup n'a été classe n'a zoya. Je me suis trouvé dans n'anda coup oui. Bah yoana on a c'est qu'on a raté le kiez à qui dans tête zaka na RTK radio télévision télé qui toi dire. Voilà. Tu zaki ka na yango. Bah zoya n'anda coup bah ça quoi interview. On a à Genève. Tozozana bango tozoso la peine à sali misala na pe de ba parwa se belé ya kimbangi sa na kati ya Kinshasa par exemple ya Nyangara oui Markanga voilà et si kande na banda ka penda ko ekola penda ko yemba makambu tukuna wana yo yo koma kimbangi sta tonde na koma kite ah oui nga na kimbangi don e bande no lo ba ke no yoza mta catholique bon to continue oui na za kimbangi sta tete même tu siku moza ka catholique to ke kimbangi sta na chrétien catholique. Voilà. Puis n'attire la question de l'hésité. Ok, merci. T'as tout bandit qu'on soit la macambouana. Tout bandit qu'on soit là, papa. T'as bandit qu'on y est, baba. Comme il y a qu'on l'ouvre en andaku, bah, journaliste. Au fond, la fin d'âge, je me souviens, t'as bandit qu'on papa, je me dis, non, t'es une église, abîmée. T'es une catholique. On a battu, nous sommes tous à mon état, car il mais c'est quoi, image d'un gars, on a habité ce qu'il y a. Donc, Sony, même la classe, ok, n'a pas camarade, va comme au kima. Ce que bon, qui m'opona, nini. Mais est-ce que ndengo za ko ba biso ke yo sola la mutakufa? Na zonge lokwana. Yo lingam. Sola la mutakufa. Na za ye pa sandoki. Bon, siko le yo o komina nyangara. Donc le o komina nyangara siko. Na nyangara za ki pawa si yo ba bengi sa kingai, se gena papa pasteur on pa kufa, so ki na ko ibate na kombo sa kombo me, so bo sa ke misana mama a ko ibisao. Sika Bakunda ki ba taba yusu bakunda ba kisi ba comme ça c'est que faut pas koloba ngabe so za na beze to yeba ngabe na koma ki wana na sali musala wana na dunguli tu wana age ya 12 ans na age ya 12 ans yo ki okundoli ba kisi wana non so tu ba sala ki wana après to na sali de skaba comme ko yeba ah bota bota ya de monique na ndima ina ngala vana na Kinshasa ti na vana na Kinshasa. Nous avons l'aise parce que nous avons beaucoup de gens qui ont fait papa qui ont fait des au moins, on va dans le on n'a pas ce qui est côté de nous. Pas de bataille, il y a des gens qui jardin de Denza en Irak. Mais ce qu'on a dit, c'est que nous avons fait des choses au Congo. Ce que nous avons fait, c'est que nous avons fait des choses au Congo. Ce que nous avons 100 francs, c'est que les gens vous comprenez? Mais ce qu'on a dit, c'est que nous avons fait des choses au Congo. Il était aussi la moninga zoa. Azoa. Ok, merci papa Misto Okio. Moi, Mingi. Donc, il y a reçu ce sabi souhaité. Ozala qui vraiment la papa Simo Kimbao. Peut-être mon ami, est-ce que ma preuve est que Ozala? Ok, on a sabi so. Pour maman, le bâtiment. Ma preuve est à l'ibosé, ça y a âge à 9 mois. Bible. Bible, oh maman le bail que non, il faut outre que le bana émission autour autour que ça les autour les cana que non, papa ce moment appelle ça qui Bible. Bible en haut, est-ce que t'il est là? Ezali, bon, moi bilimbo que non, toi et que non, papa missie yo, Ezali qui est vraiment la papa ce moment bon, pour le bail qui t'il est là, aya kaka. Bon, il bosse Bible, il bosse oh toi et bi, dingue tu l'entends que na émission tu connais ça. Biblia na ekotika wana aji ya nazana nu kutu bebe. Tanga ekotika pesa ki ba mama. Muta bomba ki yango archevêque yamba ndaka bikoro. Moli mona epe mana boto. Dikaso na bangoza na 7e rue limité. Yé ni muta bomba ka ngwa ko ako pesa ngota na kokisi na aji ya 14. Donc a bomba ngwa na ba mbule bebe banana na bota miti na kokisi na 14. Ne biblia yango na ebite ezali a. Ouais. Pe le Saint Bible ba komina ki mongo ka yango. Ok, merci. Tosenga na papa Levi abana service on element moko bongo tokozonga poto mona bilembo oyo papa mbuta ayi na ngolelo. Botami ona boya eliero e odikisi lelo abotami
Ok, merci de retour, papa Missi. Batebe bazali. Et papa Mbuta. Non, mais ça, là, combo ya papa Missi, boli Missi, vraiment papa. On a l'inga Mbuta, pe ming, ya. Bon. Na yambo, avant qu'on bande, c'est que tu es baïté. Tango Mobutu, tango Mobutu, a kendaki na Japon, na Chine. Baïbi sa kini. Et c'est que tu zongi la bon coco. Bon coco, ça veut dire que tu es ce qui va te lire en casse à te lire en casse à te. Voilà. Bah, ça qui était, il faut mon combo. Pour mon bout, comment les akinani Joseph désiré mon bout. Voilà. Mais à zongi, ça qui c'est que c'est que c'est que tu as bang. Donc, il y a un combo à la pète aux autres. Faut que zongi la combo à la bisso y a un autre gars qui est dans Jean. Pierre, Mathieu, Junior, quand vous avez dit que vous avez dit que papa avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit exact. Mais avez dit que Jonathan, avez dit que vous avez dit David, Michael, Rachel, Babilo, pardon, bah combo ka bon mais il faut to pesa pe combo na biso. Jour ni mindele ba nda pe ko balo kota na biso te pe lang na biso. Oui, c'est ça papa Missi, maman Nicole Toluke azo tuna vraiment mutuna oyo. Dona ki vraiment souffler nga vraiment na mon pépé. Mbote sika zali. OK, merci papa na ngai. Maman Nicole alobi boye. Tozali na besoin to yeba. Tout mon appena bilembo wana oyo yo ozala ki vraiment na papa Simo Kimbangu ndete lobinda ki sa bible bible yango wapi yango bibili ali boso avant ko to l'accessenge to ba ki bible wana ba ki ko pesa ngona age nini ya inane sepe bo mwana na ebite papa moko azo te kana ka bible a ki pe nga ba Simo Kimbangu te ya ilo mo papa zo salete bona bo asko piyaji e uti ko sale mayali. Il y a des bosses qui sont en piège avant, piège comme on a chassé Banaï dans Bandaka, il faut que je Nayangoana, papa, tango, ayaki, azot, kazote, ka biblia, bible, oyo. Donc, il soko ebi aji nangai mbalamo po ebi yango. Donc, il tango aye kote ka yango. Azakatan eloko mo kote. Nazana njala, nazote ka wanane, papa si mo kimbang. Maman, il soko. Batu piège et salimi. Batu basali ni ba yibi o yanga banana sali makambo papa mo wabi makiso pe simo kimbangu ndako sali ni eziki na tata na mbongo te muta pe singa mbongo ngosango sango ngonani son excellence de Jean-Claude Bayende mbongo tu pe singa sona son bible na sala ngo nini demoni ke bible ngo yakina ngo ba komina lingala bokanda bwanza komba bokanda bwanza komba papa Levi image bendela biso vraiment biblia wana mokanda wanza komba bokanda bwanza wanza komba. Voilà lera ki kopesa o bible o lera ki koteka yango koteka nga voilà. Ngaida ayebisa ki binoni tanga lobi ke alelin jalandi mpia kane voilà de mama lobi ah wana ifo so la mama bi po e mutai makambo na ndenge zaki penda bi amaga na na mbongo te tala bana ba ndokyo nga na boti pona ko yeba kina ifo esenge batba yeba kina sa li pasa moko te to bote ma pasa 6 Binonyo soto si si bobima ito batu na batu na seri na bon. Ma photo ozo ango. Binonyo soto si si bobima. C'est la moko. Ah, toke papa. Ok. Na yango wana, tang mama zui bible. Askot nanda kwa zambongo. Ata papa angwa sanini, aza isu sute. Nde to tika la. Nde na si, matang to lali na butu. Nga ite li pasa na nga bige. Ozo abu mbangu pa monseigneur. Monseigneur, cela veut dire. Na bisu na mbanda kato laki na archevêque. Pour la Congo, tout ça va archevêque Misat. Il y a Kinshasa, il y a Mbandakana, il y a Kisangani.
ndeskoye muta bombaka o tina ko kisa 14 ans ne nazuya pas pe sûr skoye ko matin sko ngana ko mba makam pas mo kimba na Geneva tina ko ko la ba 14 ans to ke ko zwa nde tika la pe bible o so tan na Ezekiel 33 Ezekiel 33 muto tu a rotia mbongo il faut esanini ezika ndenge zalaki wana verset wana bino mo ba tu inspira bino to yemo muto apesa ka bino verset yango apesa kite manga ta ki envelope a na kati ndezika ate siko na Ezekiel ndezika donc kaka par explica bwe bino akelo zela papa mistoke malembe donde tingai bwe na bino na boma mbongo na ngai Neka kana fungwe pa mbamo mukanda page equipe timba mona te nzo ande yokwea na Ezekiel. Eh kwi na Ezekiel. Bon après mama mnele kaki. Banda wana etika kwa archive to za na ngote na ibita to ke ko lukangu na mama. Omunde ngi kutwa lubiki ama kama imangi tega bwana na ningi susute. Mesko yo ngapi na zaki ko na zaki pe ko buya makambo wangu eh. Na zaki pe na ko buya ngu. Me. Ya mbatu bile makambo bile ya kusala te kaka ngai ka ngai ni kamuni na ngu bwe. De Monique, nsiko na na mesani pe na kolisi yango. De Monique, na komi siko ngamu pe ko zwa makam na boko mbe, na zaki pe na ko linga ngote. Kuna kuma ko senga nzambe soki mo ezali abo manaika ngai. Abo mayo. Bosiko pelo ko zwa la ngo sans franté. Oli la ngo mbongo te musala ngoti na ko sala la ngo za. What? Yep se sono li solo ya Bible ndenge mbongo zika ki papa. Na explique ta mama te envelope. Eza ka envelope na bilo ko msa za ko tia ezo zika. Na tango wana ndeto zwa ki to komi ko bomba yango. Donc au moins oyo soko na peso ata recherche kende ke lukangwa ta na ba bibliothèque au moins la bible ki mongo ezala kate. Donc ya kaka yango moko. OK merci papa Miss Bandeko luka na Ezekiel 33. Ezekiel 33. 33 oyo banini ekomami kuna pe okoyeba tina nini pe biblia oyo eyaki kozika pe toleki wana papa Miss. Sikoyo Momani oyo bandeko komona papa simo mbangu. Oui, tango bandi o comprendre et peu bandi komona e pena ye o papa simo. Daliboso na zo pesa na mbote na bandeko na biso nyoso to bazana ngirengeri o bazaki ko sunganga pa nga zaki na o uta bina classe bibu ba camarade bazo se ka na zo ba makambu na zo ba makambute. Ba ba camarade vende bele ba bimi ba komo ko se ka ay kamuni na ngobe. Hein? Tango na komi na yolo ta na vana yolo na ko comprendre. Ndenge batu bakomi ko ya ba kamera ba linga fasi na ko santi ke te makamso se mso nzambe de mutapona ke zanga mo kote pe ti makam na biso leki ti na ko ke na kamba kamba libo sto kuta na papa papa dialungana oui ya mi balende to ko kuta na papa ki papa sene minas papa simo ki bam ki angani yende mutu excuse azam ko konzina biso ne ta ko kuta na e bible o e bungaki mutasala ki ponezo nga papa ki yangani eloko na ndima kapona ye yango wana yo ndima papa sino mon ki yangani pona azongisela ki bible o oui image wana soki mwa ezali na sengi na bandeko bazali kotala bakota na internet bakolanda li solo ndenge le kanaki baromona pe ketin mama le laki eloko ngo bandaka na nyoka misko ebunga bwendenge nini kata ngabite boke ndibi beza ebungi tena nda kozonga to komi to moni yao donc eloko ne pesa ngapenda po sape makasi Bon, na neva wana omona papa simo kimba ngespa na neva liboso il faut que ibaka komona papa simo kimba ngute ba pasonga na mona kana ebite pona oza mu panzi sangwa za emission meto ba vérité na tmakila ndenge bima ka sampota ezo salo ba cantine mu bimba wana deja to lobela ka mona emission mais est-ce que le ti le lobo ma bima ka ezo bima pe so ki nzamba sungi to zui tanto tia lobby bo ko yana ba cameraman bo tala tango ezo ozo iba simo tute na iba si zote na na tuna motu na mongo papa Aluchi ye pepe singa mutuna wana. Tango yo ebisi biso ke makila eko bima yo. Omiye bela ango ava to donc eyaka ka brisque bongo. Ezai goya brisque. Oui. Mais na koma ko comprendre non parce que ngo ka mo passe. Te so ebi ke te, ipo li ka 2 jougu te, li ka 3 jougu te fwe sala. E alo gola moutu aza apo sa souba. Dokoma den experience wana? Nakoma den experience fe, nakoma ko komprendre. Ba seke nan zo bete lo, na be miso misu se amine na beta te, na ba lingala fasil, na ba nini, na ba nani, na lo bate. Donc, so mo nakoma lo babo po na mouni ki ete, ifo skoto panda sango, miso papa smon ki mou rapesi, so skoto tila ron, ba nini ba kongole. Mbo te pel se sika zali papa nkousu, ta nga na ba ni mousala. Papa Nkusu,
azoya na kati ya ndako azo sola pe na biso na mama musale ya papa simo kimbongo lakini apa kama kama papa simo kimbongo na maifo ba kitobo ko rabana voilà ba pasteur ba bime bele ba ngu kanga bana ba tu bandoki maintenant sumo na nene ndoki te tema ki moyibi na yango ba bengi ndoki donc zo vanda na bana ba tu ko biki sa pe ko sale sa bango ya liboso 500 francs sans kosenga mbongo ya mibale na bolingo nzambe. Bon, papa Miss, yebi sabiso tant ba mi ba, ba ministère wa nezo sa emina yo. Na ndenge ni. Ko ngo ndenge ni yo yo. Na zaiko zo amabe maintenant na ko na comprendre ke na iko ba de ke za bweza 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 makambo nzambe il faut que na tambola na ndenge longo bani na respecter makambo ba smoke mona sans nini. Tant ministère zo ya par exemple au vent d'Akara bwe. Mbonge bimi na ndako. Bilo mo ya bon. Au vent d'Akara bwe. Mama kutu azo kima, kwa simongi mga kange na likodi. Beko. Oh. Siko bebi loka bongo. Osani. Ifu wando rezonete. Mama kutu azo lela. Ngana imo ngala yo imo kongo ni kamoni nangai. Foka katika ye. Tika. Ah. Abi ifu tika mwa nangai. Ikambu nini. Mosko yo moko elobela kao nini. Siko na minichi oyo. Yeah. Ese petisa anga siko. Nakuma siko kumuna kwa esengu. Nakumi siko kumuna zairi. Mena tango akana zaina soni. Tano wako la naba ninga kumuna. Ndegi buvandi bu naba ndeko. Ndegi bazali ba artiste. Doki soni. Pon. Nazayo mwa vandi bu. Ba mizise ba yiko lukao. Par exemple. Ba lakoste ba zoya. Ba sele yombo. Tesika bazali. O kompon bilo mwa ya bongo. Mutu suku tako ya na sensi ke. Osa ile kis. Menga zanga ngate. Na katika. Mwa lukanga nga plasi fami na bino ke nengi onga nga kufaka. Bo. Nga nga wana. Esa la gala mwa pasi. Yase nga kani ni masanga mbila na di kaso eh. Pona atika makambu. Tu papa simo kibanga bando bimate. Beju papa simo kibanga beta kaya kifia. Esu kaka. Don se la pedi basa kisa makambu zwa bena kisite. Ndenge to zaluwa tuta na kata mokini. Ifote bakota bwa bala. Pwa ndenge zana ato simi mbongo. Bakondi ba Michael Jackson na tangi kutu meme na Mobutu. Mutu te na kufa to ko bazwa mambo ni bakutsa na cercle ya. To luka mo de vie. Mais to luka te ke to ko batwa kita. Kita ta vedi ba ba riche. Pon mutu mo ta ko kufa a ke na ba sa kombi ambongo na kata cercle. Ta to kufi ba bi ba benga biso to ba pauvre. Siko yo. To luka to sa bola mpo ba kombo na biso tika. OK, merci papa Miss ya. Papa Mouta, papa Mouta, bon, combo, bien sûr, mais combo nga la mesana vraiment na yo, eza papa Amisi. Yebi sabiso, oza tan bilemote yo, oza la na papa Smoky Mbongo. Par exemple, na koko relaxa, elembo oyo, tan papa Smoky Mbongo, bako mondi, mate alibike, na kobima nenga foto batu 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 tembe. Nenge bo mouna kangay, nenga na kobima, tan wabi, batu bakanga ba foto e bimate. Papa Mouko pa zaiko sambe la, yende moutu, a zaiko sambe, api mamane zaiki kimbangiste. Tango aye wonga bibi na lali kutupungi na soyi bate na age en neuf bane ko balandi bomoni photo ya ngoyo donc papa Levi benda yango malam oyo papa Amisi alali ndenga oti koloba oyo yo eza papa Simo Kimbangu donc ya age en neuf exacte donc na age en neuf papa Simo Kimbangu. Et les canards, même n'a pas chaîne Nathan ou Anna, tout d'un peu n'a pas chaîne Mingi Tembe, les canards qui passent après Nathan ou les acquis ragamment, les accords dominés. Bon, papa Miss, tu comme déjà presque n'a souka et mission à Bissot, message n'y au Europe, ça n'a pas tout Oyo, Balandi, Oba, Hollanda, Yope, ba Oyo, Bandi Maraté, que papa Simo Kimbangu existera. Et à l'Ibosso. Na kokolo banini ke bandi marate papa Simo Kimbangu existe kana sans nini pona biso moko bakimbangiste pe banani to pe batu basante la papa Simo Kimbangu batambola kana no malamu te me bayi baki papa existe ka pona so totali ke batu bele babenga ka o abuda bandi milakai batu so babenga ka obona bandi milaka batu na bango obona bandi marasiko pona nini biso tondi maka papa Simo Kimbangu te bakimbangiste batambola malamu so batamboli malamu ekozala bien po ete batutu bazolanda sima Simo Kimbangu babika me so antake kimbangiste tabaka mbasalaka tabaka mkimbangiste salaka donc message nangeza ke bye bye te papa Simo Kimbangu azalaka pe azali pe aexistaka okaka botamaki na 1887 na 1951 akufaki yepe azosalama esko to tiaye
na place na e. Ok, merci biso abino toza na pona ko sala vraiment hein promotion vraiment ya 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 papa Simon Kimbangu quoi. Donc toza na pona ko eba papa Simon Kimbangu sala ni bilemonini oye donc a continuera toujours ko sala pe sala ka. Merci papa Missi na sito yambayo yambala ya sima o ebisa biso na si masolo ezebele to sola ke bele mais obeti ngote o sauter sauter moi mingi mais na si mbala sima toko banda yango vraiment malamu malamu pe to silisa témoignage nayo biso na bino toka nga bifuna biso muto a muto abatama ya bongote papa etalibo po elo onyo sauter silaga donc témoignage nous a mulai po so to bito banda continuer ngo tilelo donc dans 4 jours a bo banga te donc papa Missi asanza biloko na ebite to pe si de ba mbote. Ah, tu peux s'appeler un bouton. Quand on fait un peu avec mon bandit. Bon, ok, merci, Bandogonio, surtout Balandi Bissot, vraiment, na émission Oyo, les savoirs. Donc, Tozana Ponabino, Peto Pessi, merci, Mingi, na Mokil Mobima, donc, ma téléspectateur. Ya, ma fidèle, Nyo, surtout, ya, qui m'bangiste. Ya, église qui m'bangiste. Et puis, ma fidèle, Nyo, surtout, Oyo, ma Pessa, ma Boko, na Bango, et pas ya Tatanzambe. Donc site oyo ezate ya bandoki site oyo ezate ya batumo soki ya ndenge nini site oyo eza ya biso ba chrétien pona ko sala promotion ya nzambe donc contre moini satana donc merci toza wana na bino bandeko yolan mbote na bino a trop donc bino nyo surtout bolanda ka biso États-Unis Romzini donc bino nyo surtout to pesi bino ba mbote ya mingi on oublie pas odia mubengaye donc merci ba salutation et belé papa Missi Nasir tokutani mbalasima OK merci Mingi. Jean 3:16 babi que tant nous en battons mon kilesa ko beba atinda ki mo an ekolo yes on comprend mais tant